Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Bambote na bino, bino nyonso bandeko na ngai oyo bosepelaka kotala émission ya kolamba, émission ya ba conseil, émission ya ba ya ba vérité choc, émission ya ba télé réalité, réalité, émission ya émission nyonso eza na YouTube. Nzambe apambola bino mpo bozobakisa mingi na oyo ezozanga. En tout cas, tozalaki elubu na biso ezalaki recette tozalaki kolamba lelo eza mabumu ya ngombe. Nalakisaki na ebandeli ndenge nasukolaki yango bien, kosukola yango mpenza bien mpo mosusu mpe ezalaka na mabele mabanga, ozala te ozolia eloko oki libanga crin na monoko, esalaka bien te, esisaka peti mbala moko. Donc soki bozosala mabumu wana ya ngombe tobengaka baesu bamandevu wana, il faut kosukola yango kitoko kitoko makasi. Oyo ezalaki ya ngombe ezalaka makasi mingi mpo elemba ezalaka mpasi mingi. Donc nalambelaki yango na makala na babola etoki etoki mpo ezalaka na solo. Nasalelaki yango libanda na resho ya libanda, nde siko ntango nasilisi naye kosala yango na resho ya kati ya ndako. Yango wana bomoni ndenge eza kotoka na moto, nafongola yango wana omonaki ndenge natiaki mai ebele na kati. Elubu na biso totiaki tomate mingi te, ezala rouge makasi te, ezalaka lokola pepe supu moko. Totiaki ail, totiaki matungulu, totiaki céleri, totie mafuta, totie pilipili, totiaki feuille de laurier ya biso na kati, totiaki mwa poireau, tosangisaki yango na mai ya mingi wana ya liboso nde etoki etoki. Meta na suka ndenge mai etikali esali supu yango kitoko. Tobaki pepe supu na yango esali mpo oyo kokalinga te, oyo bakalingaka yango jamais, oyo ezalaka pepe supu na pepe supu. Bamisusu balambaka yango, balingaka kotia ata batokisa kaka na matungulu na mafuta, tomate te. Tala mosusu batiaka tomate te, nde yango ezotoka na banzi epeli deja. Bino moko boyebi nde totiaka mai mpo elemba, eza ndenge mwana madesu yango kutu eleki madesu mpo elemba ebongi kolia yango. Ozolia yango mpenza okati boye, eza te ozobundana na monoko osi fo kotokisa yango bien mama avant olamba. Sikoyo awa tokopresente yango na sani na biso. Avant kopesa na sani na biso, napesi bato nyonso mbote, napesi Nadine Bola, Papi Mbola, batendresse, grâce ya Kasanda, Noela Kasanda na kati ya Amerike, mama Lavina na bamisusu, napesi bino bambote mingi na famille na ngai. Lelo elubu tala ndenge ezotala na nzungu kitoko makasi, bino moko boyebi yango. Mosusu ezalaka ya taba, mosusu ezalaka ya lembe oyo babengi meme, mosusu ezalaka ya ngombe. Oyo ngai nasali lelo eza ya ngombe, nde yango tosisi ntango ebeli toye kopresente yango na sani na biso. Eza nango nzungu ya moke, tobwaki yango kaka na sani yango wana. Na banzi boyebi yango ebeli kitoko, ebeli mpenza mpo elembi. Botala supu nango, supu nango eza rouge makasi te, eza lokwa pepe supu. Bozomona eza pepe supu kitoko. Okolia yango soit na makemba, okoki kolia yango soit na fufu, bamisusu baliaka yango ta mosusu na loso, ça dépend ya moto. Okolia yango ata na kwanga. Tala supu kitoko mpenza, tala mai ebele totiaki, etala suka nango résultat epesi. Bambote mbote mingi, bomi abonné na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo. Bokuta mpe biloko ya bien oyo mpo ozalaki kolamba, okuta epa na ngai. Soko ozoluka biloko mosusu olingaka kolamba ya mboka, okuti epa Henriette Kilumbu te, okoti yango, okoti na Nadine Bola TV, okokuta yango. Oyo elubu na biso ya biloko ya kati ya ngombe oyo tobengaka yango esu to mandevu, eza oyo ya kati ezalaka balive motema oyo mpe ezalaka mebama. Il faut kosukola yango nde bien mpenza, yango esengi kosunga yango kitoko makasi. Bosengi na bino bokota kota, bomi abonné na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo. Bokota na YouTube likolo wana bomo bakomi na rouge e bakomi abonnement na anglais, mpe bakomaka yango, bato bayebi anglais bayebi. Okopresse wana, okonyata mbala moko, okoma abonné. Nyonso tobanda kosala, obanda komona yango avant kutu bato mosusu batala yo. Moto oza abonné, obanda komona biloko nyonso. Meka mama, kota na cuisine, kende osomba mabumu na yo. Soki ezalaka na mboka esika ofandi, luka yango, sokola yango kitoko, longola badeshe banyama biloko nyonso bien, sokola yango mpenza, tondisa mai ata na nzungu moko ya mwa monene, tia libanda na makala. Nga natokisaki yango na makala libanda, tia yango libanda na makala, tokisa elemba, kolemba na nde okoka elengi nango mpo eza mpe na pilipili. Ok, na suki wana, à la prochaine. Oyo eza volume 2 ya mabumu. Bokota, bomeka, bolia, okoyoka chilengie. Napesi mbote mpe na tendresse na kati ya Kinshasa, asalaka théâtre, mwana mwasi asalaka théâtre kitoko makasi. Bambote na bino, bisous, bye.